Nazali na basango ya kitoko.
azali na basango ya kitoko ya liboso nalingi tofanda na lukimia po bale bafandi batelema po tokanisa molimo ya kaka memwa na nsemi oyo awutaki kotika biso na mikolo etikali tofanda na lukimia mpo na molimo na ye mopema nesengo. Merci, merci beaucoup. Likambo mibale nangi naloba na lombangu po nzela na biso ezali molai nangi na bananandu kopesa bino matondo matondo ebele matondo mingi mpona ndenge boye ebele kolakisa ngai bolingo mpe kolakisa confiance oyo bopesi ngai na bolingo wana na confiance bopesi ngai ngai nazali kosangage na miso na bino na miso ya nzambe mpona makambo oyo etali teritoire totala ndenge nini tokoki kobongisa yango na ndenge ke bozala lisusu na motungisi mingi te. Makambo wana ezali nini? Ya liboso ezali nanu oyo etali sekurite na mimi te ke soki tolingi kosonga mboka tokoki kotonga yango na insécurité ezali makasi yango nazali kolaka bino mikolo ezali koya tozali kokome bapolisie tokotinda bango bakoya kongango te. Thank you.
ndenge programme ya sang ya territoire. Et c'est bien, on va tout faire.
kasai. Efengeli na mina. E kasai. Oyebi.